Bonjour, na pesi bino nyonso mbote bisika bozwami. J'espère que bozali malamu, nga nazali malamu na santé ya malamu. Na yebi ete nzambe azali kobatela biso nde na yebi susu liboso na bino na mokolo na lelo. Na pesi bino bambote bele nzambe abatela bino. Mama ozali kotala nga lelo, papa ozali kotala nga lelo, kende like video na ngai pe s'abonner. S'abonner pa na ngai ekozalaka très important pour yo ka ngai mama oyo ayo bakalo c'est ça to sola ba sujet ebele wana eko na pa na bino leo na sujet moko tozana été tokomi siko na été ba mama na batata tokomi na été été oyo nde ezalaka somo na été nde tomona makambo ya ndenge na ndenge biso ba africaine pe toyekoli makambo ya ndenge na ndenge na mboka poto toya meme na Afrique bakomi kolataka lokola kaka bakolo mboka awa donc elateli échange nango mutu amona kandi tatambola sous-vêtement na soutien ya pamba wana ezali choix na yo okosala ya choix na yo eza posa na yo okosala osali okolata olati ndenge kaka nzoto ezosepela nango ndenge kaka yo moko ozosepela po kolata te mpona mobali moto yebiso olata yango okolata te mpona kaka o groupe ya bakamarade balata ya bongo non donc olata ya bongo mpo yo nzoto na yo osepelaka nango mais mpona kolata bongo mpo osepela na nzoto na yo esengeli omitalaka bien omitalaka malamu eloko ya mokuse oyo na olata boye nzoto na yo eza ndenge nini okozala nzoto kitoko makolo etonda biloko lotu sava mais oyo nga na olobela po eza na bato mosusu naturellement aza na po moko trop sec naturellement aza na po moko trop sec sikoyo eza na bato mosusu aza na po sec mpo aza soin te mpo ayebi kovandisa mafuta na nzoto te mpo ayebi komipakola mafuta bien te mpo ya kitoko balobi kaka tozala pembe okozala mwindu mais fo koyeba kosoigne mwindu na yo fo koyeba ke mwindu na ngai ezala malamu fo siko koyeba kosoigne yango olingi kolata eloko ya mokuse olingi kolata lipapa olingi kolata sandale mais tala ndenge ozali kolata yango na makolo nini na makolo nini batata mosusu balela basandale ezala kitoko somo mbalati sandale na ete bo abeti mwa sandale na ye mwa t-shirt mwa ebimaka kitoko makasi amibongisi mpenza mpe mwa coiffe balamu respect kitoko mais defo nini ezalaka makolo okomona mwa mbali mingi nga na ete na mwa eti natambola na mafuta na maboko ndeti kaka napakolaka bato biso bato mwindu pamba te mundele kubuka nde wana emonana te mais biso bato mwindu emonana makasi na ba jeune fille na biso bana oyo toboti awa balingi biloko ya mikuse lokola soki ndenge nini mais aza na temps ya kopakola mafuta te na mipende yango biembe na makolo yango biembe ti na maboko yango biembe aza na temps te mais alingi kolata yango soki bateke biso ebimaka emonanaka yango wana nga na ye lelo soki olataka sandale olingaka sandale mingi olingaka lipapa biso towelana ete yango 3 moko towelelaka nango mpo tolingi nalata kechi te foka lipapa mais zwa ta ya kosukola makolo na yo zwa ta ya kosukola makolo na yo soki ozala loposo moko sec bato mosusu aza pembe baza na loposo sec omona nisi mpo bapoussière il faut kozwa ta ya kosukola yango faut mpenza ta ya kosukola yango mpona bapoussière wana elongwa donc elakisi oza po sec oza pembe mais oza po sec moto mosusu aza mwindu ndeti biso bata mwindu boye okomona naza mwindu mais naza na po sec ekolakisanga so nalati lipapa nalati eloko malamu te batata bamama fo toyeba kosukolaka banzoto na biso soki oza po sec na ete tolukaka mwa t-shirt boye etiki yo koto oyo na hiver tolata batriko biloko oyo somonana te mais mwa t-shirt boye etiki yo koto oyo so oza moto bamini olati mini etiki yo mo bamole mo banini nyonso etikali il faut kosoigne yango mpo emonana kitoko mpo emonana bien esengeli osoigne epakoleli ya mafuta ya hiver yango te ezali na ete yango wana ngai mama madi nayeli bino lelo mwa conseil mwa kolakisa bino na batata na bamama mosusu mpo batata mingi bazala nkubuka na batata na bamama soki ozali mutu ya po moko sec eloko nini okokosala soki mpe oza mutu ya po sec te
mais oyebi ndenge ya kopakola mafuta bien te na nzoto na yo esali ke poso na yo ekoma mwa sec yango na ye lio eloko nini faut salaka avant ya kosukola même une fois na semaine faut zula yango temps po mona mwindu na yo osepela na yango mwindu na yo ezala kitoko bapoint sec ezalaka mingi omona na genou okomona na makolo na banini mabiata oyo okomona na maboko neti baawa okomona mpenza ke na moto mosusu eza sec makasi tomoni dernièrement nalakisaka video mobe nalakisaka nde bakosukola ngo mpo biloko wana elongwaka mais omona oza sec makasi oza mwindu oza sec omona kote osec olati t-shirt emona neti kaka bafuta ye ekomi suka awa ebandi awa eki awa omona kaka ya kubuka ezala mingi na bato abongo omona maboko kote oyo kubuka wana elakisi ozwaka temps te mpona poso na yo osukola yango malamu mpo mafuta avant ebonga na nzoto esengeli nzoto ezala nano propre mpo bakopakola mafuta ndenge mwana moninga me yatelaka nde na mafuta yango kaka yango alakisa yenga seka atiaka eloko mosusu non aswaniaka corps aswaniaka nano poso na ye après nde abalopakola mafuta okomona esalaka malamu yango wana okoswani poso na yo ndenge nini ndenge tozali boye neti na semaine ata une fois soki ozwi temps bavendredi basamedi osalaka te oubien jour oyo osalaka te oubien jour mosusu mpe outi no mosala oye avant mpona kosacrifie bima malamu na ete olata mwa t-shirt omona jeune fille mosusu alati sengle comme ça mais sengo kitoko bakabiloso kitoko me bamwindu moko boye basali te mo mokongo omona pakoli mafuta bien te ebimi kitoko te nyonso wana ekontaka omona moto asepeno me etire ebebisi makambo yango wana nga na ye bomeka kotala eloko nini okosala mpo poso nayo ezala kitoko mpona yo kobakisa mafuta ezala kitoko na ete oto mpe na vi na yo mobimba eloko ya liboso nano tolobela no mpona nzoto mafuta nyonso eza mafuta ya kitoko me ngai mpona kosoigne ndeti kosoigne neti poso oyo kosalaka yango wili kaka wili kaka ya wili donc ozwi temps na yo avant okoti na yo na douche ntango okoti na yo na kati ya douche otandi esui na yo moko boye na mabele avant nano banda koluka kobrose ozwi esui kaka otandi na mabele esui normal otandi na mabele mpona bahuile wana esopana na mabele teke epesa moselulu otandi na mabele okoti wana ale ozwi sikoyo huile na yo huile nini okosalela ezali mpona etia poso na yo lisse elobi te mpo etelisa yo esala soki ndenge nini non meme opakola ya produit ebebisa yango na bandeki koloba portable na ngai esala ye mobulu yango wana sikoyo mafuta nyonso oyo okosalela mafuta oyo ezalaka nango partout oyo mpenza ezalaka nango partout na magasin nyonso na mboka nyonso pamba te nakolakisa bino oyo eza na mboka na biso mosusu mpa na bino eza te nakolakisa bino neti na mboka na biso me mpa na bino eza te mais soki okoti na bamagasin omona mafuta ebele bakoma mpe mafuta na monoko na bino oyo ya nzoto oyo ya boye nyonso ezalaka sikoyo mafuta wana ekosala o nini eza mafuta soki otiango lokola na gant eza mpenza mafuta oyo kaka topakolaka oyo tolambelaka makambo nyonso otiango na gant obandi konika banda na elongi banda na matoi na nsima matoi na mukongo obandi kominika mpenza donc il faut osalela mpenza mafuta otie mpenza mafuta to mpe soko omoni to te otie mafuta na maboko mipakoli ebele mais na gant ekozala malamu ozali konika ozali kofrote mpenza na nzoto na yo mpo na baposo wana elongwaka ozali konika ozali eza loko marke moko osala neti gommage mais na huile kaka ozosala yango nzoto mobimba ntina makolo ntina se ya makolo efo ozwa temps yo moko osatemaka nzoto nango ebimisi moto donc ezosalaka elongola oyo bakushe wana nyonso oyo ya mabe elongola oyo bakushe wana ya mabe surtout bamama oyo tozalaki oboti mwana aza na baposo soki oswani yango te ekowumela donc ifo osalaka yango bongo me mwana ya moke donc ifo oswani yango na bongo oza koswani soki osilisi nde obandi koluka kobrose obandi kozwa mwa temps mpo yango mpe evanda na nzoto nalakisa bino mafuta tomoni ka huile d'olive oyo zwa sikoyo ya bio huile d'olive zwaka oyo bakomi bio eza mafuta moko ya malamu etraitaka mpe makambo ebele même poso ça n'a rien à voir opakola mafuta nini opakolaka mais oyo naolakisa mpo oswanye poso na yo elongwa baposo okoma na te eza teke mpo etelisa yo mais etia poso na yo lisse soki olati mini bino botongo bamini oyo ezala malamu surtout na nsima ya makolo il faut kofrote na mipende na nsima wana na popo na yo na fesi na yo il faut kofrote makasi ezolongola yo babiloko ebele eza mpe ka marke ya gommage mais ye malamu na ye eza wapi
malamu na ezali akotikala huile na nzoto na yo ekopakola mafuta na yo elongi nzoto na yo eza lisse yo moko soki osilisi kosokola ya kokoma na se mama magi na meki esimbi okosepela na nzoto na yo huile oyo okosepela na yango bahuile ezala kitoko donc okomona we moso ovandi okosepela nango makasi so okotila magasin bahuile ya gommage ezali bahuile mpe ya massage mpe ezali mais oyo ezali mpona elongola yo kaka baposo naboyi kolakisa bino bahuile ebelebele mpo nayebi ke mosu na mpa na bino komonana te mamaki moko tokozwila yango wapi oyo na magasin nyonso ezali olive oyo na magasin nyonso ezali oyo bakoma mpenza bio fo kosomba oyo ya bio mpo ya bio bamélange yango biloko te eza mwa cher mais bamélange eloko te ekozala très bien soki ofrote bongo na nzoto na yo mobimba obrose osilisi kobrose meme na elongi baawa nyonso ofrote ekomamaki bahuile wana ya kolambela po misusu ya nzoto wi biso ntango tobanda kokola nani mafuta mbila ti sikoyo awa na kokonseye mafuta mbila te mpo kozala na problème ya kosukola yango ya kosala soki ndenge na konseye olive oyo frote nzoto na yo mobimba baawa frote makasi ntango kolata sengle no baawa ekolata sengle ezobima malamu frote ntina tolo na yo esalaka mpeke tolo na yo omona tolo mpenza ezwi mwa misuni frotaka asalaka massage nango ozofrote na mutolo okomona bato mosusu mutolo mwindu ane oluka nini na mutolo mwindu wana eza wana mutolo eluka nini elakisi basalite evandaka kuna tonika yango te mai na huile wana okomona ekolongola na popo partout ozonika na huile wana na huile d'olive oyo soki osilisi obrose osilisi nde okoti sikoyo na douche okoti na douche na eau tiède ofongoli eau tiède nde otie mai na yo esopani okomona elongi nzoto nde bandi kolesima nde eloba bakongo nzoto ebandi kolesima ebandi obima lokola mafuta okosilisa bongo nde ozwi siko oga na yo normal otie savon osukolelaka normal obandi siko omisukoli esili opangusi otie na yo mafuta na yo nyonso opakolaka donc ezali mpona elongola yo baposo oyo ekauka eza mpona mbongo meme batata omona mopende moko boye ekauka mobali alati kilote omona otala mopende moko ekauka donc eza bien te ezali ke ozangi mafuta na nzoto na yo nzoto ezala kitoko so ata moninga azolekisa loboko boye akosepela nango atiraka motu mais soki aolekisa osanti babiloko ezokangakanga ezala kitoko te fo kosala bongo bamama soki osali bongo batata soki babika te bamama na batata soki ozala na motu okei apesi yo na ga na yo ale anikiniki yo na mokongo ekosalaka kitoko na ete boye biso baposo na biso esengeli tosokola yango esengeli toswane yango meme bandeko na biso ya afrike bokosala bongo olive toza nango partout mafuta eza nango partout sukola nano nzoto na yo longola bakushe kolongola kati na baproduit baolakisa bino longola bakushe okomona motu biso aza gene etelemo baproduit eleki maboko ngo ekominisi ya bakoko moko boye soki ndenge nini non faut kufaire attention bitiatia wana yango nalakisi bino olive minika mpenza ntina kati ya mwasi ya bomwasi na bapembeni tata na bapembeni wana oza komase na huile wana nini wana oza kobongisa na bahuile okomona ekosala o kitoko ekosala kitoko longolo bakushe ezali eloko moko très important na intimité na yo mpe nika bien bongisa bien na mopanzi balobi te okotisa te na mopanzi batata mpe na motu te na mopanzi nika malamu okomona ekosala yo esala bien mama ekosala yo bien entre les jambes là nika malamu na huile oyo okomona ekosala esala bien surtout na ete tokiti sikoyo na makolo na makolo na biso tokitana na makolo te tokenda nata na mbembo kaka totokola mbembo na biso moni bato mosusu bazalaka mbembo na ye kitoko te pasuka ya kitoko te ntango ozobrose munoko osilisi munoko nyonso otie su pepsoda brose mbembo na yo brose mbembo omona kosukola yo mbembo kitoko meme otie na yo eloko te mbembo nezobimaka lokola jambon lokola bombo moko boye mbembo eza kitoko ale ozobakisaka bavaseline ya pamba omona ekosala yo kitoko na mbembo na yo yango wana ngai na yo toyeba ndenge nini ya koswanye loposo okomona otie rouge à lèvre baposo etelemi pourquoi otie rouge à lèvre yango non okomona elongi yango otie bapoudre mais etelemi pourquoi otie yango non soigne yango nano nde yango wana na ngai naloba na bino tokei siko kote ya makolo bamama eza kaka te yo okendaka koluka kantine moko boye okendaka koluka kaka kantine moko boye kantine wana namonaki base wana namonaki ezalaka bien mpona makolo tozala bamboka mpo eza développé tozala bamboka développé fo kozala na bassin na yo moko boye ya massage ya makolo
ezaka te bassin ozuka kotie non faut ozala na bassin oyo ezali ya massage ya makolo oyo ezali ke kopesa o kitoko ozala tendre oyo kosala ete makolo na yo ezala kitoko evandi ozwi mpe temps ebele ya kosala bassin yango soko okoti meme partout kokota place tosala basha wana kosomba elamba na youtube bazobengisa soko obeti nyonso okomona yango biso awa omona mingi ezalaka chance omona ekoti na nini na aldi ekoti na neto ezala magasin ebele ka magasin ya biloko omonaka ekoti nango soki ekoti boye mama bimisa mbongo ezala nango mpe cher te neti bonga kutu nazwaki na yango na solde kutu nazwaki soki na combien 24 euros 29 euros 99 to 30 euros mais oza na bassin na yo eza ya courant donc otia yango na courant otie mai na yo otie biloko nyonso ofini bouton oyo ebandi kovibre yo makolo donc kosukola makolo le temps wana eza kovibre ezali kolongola yo baposo nyonso ya makolo omona baposo mutu bamabiata baekai moko bolati mpe sandale ozokende kitoko te mama kitoko te papa luka bassin na yo moko ya boye ekosunga yo mpona osukola makolo sikoyo na kati awa soki olingi osalela yango eloko nini olakisa yo mama na ngai nakoki kolakisa yo oyo otie mai ya moto otiede otie ka otiede ya mokie mpo ye mpe ere okotia akobanda kovibre mwa moto moko ebanda kobima akobanda mpenza kolingana massage ya makolo otie oyo otie bicarbonate na yo oyo ndambo na kati nde soki otie bicarbonate oyo ndambo na kati oza na mwa citron na bosani kozwa yango kina tele masusu ozwi citron moloso yebi citron ofini na kati ovandisi makolo na yo ntango otia yango na courant yango moko ezokovibre donc azolembisa yo deja makolo aza kolembisa makolo na kati otiki yango panda ata ba 20 minutes comme ça otiki ata ba 20 minutes comme ça soki esali nde na nsima wana okozwa sikoyo biloko na nga nayaki nango na bosani yango susu na kotelema kaka bamama na ngai baoyoko awa je suis là tomoni sikoyo ndenge eza wana soki sikoyo otie banini na yo nyonso otie mpenza babiloko no nyonso osilisi etoki bongo ntango eza kotoka ozwi libanga oyo eza lokola libanga eza lokola kote mosusu nde chiffon kote mosuki ndenge nini bateka yango na magasin oyo nazwili bino ya kala mpo sachet nango eza te teme evandaki yango tomoni esali boye mais soki otia yango na mai oyo nyonso elongwe pamba te evandaki eza lokola libanga neti biso bateka yango na dm enikaka makolo kitoko enikaka oyo babengaka bisingini wana batalon enika yango kitoko ngai nalingaka oyo nalingaka mpe makolo ezala kitoko bana nanga soki azoleka na ye saba yo okende kosukola makolo nalingaka yango enikaka kitoko eza pepele eza libanga te nayebaka te matiere nini basalela yango mais soki ozosalela yango makolo ndenge eza mai bongo propre moko kosepela nango eza na magasin prochainement so nakei na magasin na kotalela bino na kofilmele bino na lakisi bino eza libanga nini eza libanga eza pepele comme chiffon mais eza très bien soki osilisi na wana ndenge ezalaka ke olobi lokola nasilisi na wana ozwi makolo na yo bie osilisi malamu mosusu mpe yango oyo mpe ezalaka mpona batalon ezali très bien mpona kosukola batalon na yo ekolongola yo bato bazala na mabiata bato premier tour bato ya premier tour oyo boza na mabiata makolo makasi to bamibali baza makolo makasi to na hiver na comprendre na bato mpo tolataka basapato me na ete papa zwa temps kozelaka te mwasi asalela yo soki ozeli mwasi asalela yo papa baoseka yo basi mosusu bazala makasi wana te ozwi boye oyo bateka yango oniki eza lokola mbeli moko boye me na premier mabiata mpenza kolongwa eza lokola neti mbeli moko nde naza boye eza lisi te après osaleli na oyo soki ozala mabiata te osaleli awa oyo mpe eza lisi makasi te donc nini nango yango bateka yango na magasin eza mpe ka libanga oyo nga na mabanga ezalaka na afrique te mindele mpe basala ya bango moko bayebi ke makambo ya makolo mpe bango baza nango mpe grave mpo bamindele mpe baza nango mpe grave mais ya bango donc te mpe ezalaka mpe na nkele mais ya biso tozali na yango soki omoni oza na mabiata oyo esalama deja ekolongwa na biloko oyo nyonso te esalama deja elongwa na biloko oyo nyonso te kende na pharmacie soki oza na france tunaka nazoluka kombo nango nini nabosani kombo nango diable rouge be diable bleu mpo naza nango te
tuna diable rouge be diable bleu batekala bango sa ordonnance wana soki opakoli lobi na ntongo amemi yo poso nyonso donc ezali lokola bato babwaka ngunda batiaka baprinte wana soko otia yango omona kaka elongoli yo nyonso okende misapi ebimi te tuna kaka bleu ou bien rouge so batuni olobi lakse bango kaka naza na mabiata okomona baotekela ma nini wana mwa crème wana elongolaka donc eza wana ke nika mpenza makolo na yo malamu soki osilisi konika makolo na yo bien osilisi mpenza ke nyonso elongo omoni ke sava obimisi makolo na yo na mai oza na esui na yo kolinga tosala baesui nyonso pamba te babiloko wana ezalaka contagieuse ezala na esui moko boyebika oyo mpona makolo soki oza na moto ya mabiata après oblongoli yango opangusi osilisi soki okomi mpenza sec soki ekomi sec na yo wana nde conseil na kopesa yo premier tour yo moto aza moto ya mabiata banda na vaseline osilisi kobimisa makolo na yo na mai pakola vaseline malamu ozosala lokola massage oza komase sala yango liboso ya tele mpona ozala na oumela mpo oumela eza mposo oza yo moko nalongwa na ngai me na tele ezalaka bien otala tele oza kose distrait ozocontinue otie vaseline opakoli vaseline après ovandi mokie soki ovandi mokie baproduit oyo baflege oyo baproduit oyo ezalaka partout eza partout na magasin nyonso na mboka nyonso moto moko ta babenga mama nginga nayebi yango te ezalaka oyo ya makolo oyo kende somba yango pakola lisusu dolinga makolo na yo elezima ko baloba bakongo pakola yango masse entre bamisapi na yo ya makolo masse avec le temps okomona ete makolo no ekomi bien nde sikoyo makolo mpe esengeli eyokanaka solo kitoko tata meme kolata sandale to bamibali oyo balinga kolata biso basapatu oyo ezaki ya balase te banini basandale fo makolo no ezalaka nsunga afo olata chaussette fo koyeba kotiaka mwa parfait na makolo parfait ezalaka te na likolo non na makolo mpe esengeli ozala na parfait yango wana ngai naye kolakisa o parfait mosusu yango oyo osombi parfait na oyo ezala mama ezala tata somba parfait na yo oyo eza ya spray osombi yango boye ale soki osisi kosukola makolo mongo pompe yango malamu omase liso ebimisa neti mwa huile moko boye mwa vix moko boye omase yango malamu zwa kiti tia makolo likolo vanda na yo ata 20 minutes na 20 minutes soki ovandi okomona ete makolo na yo kozala kitoko lata sandale lata kilote nde bolinga bakilote batata beta mwa t-shirt koto nyonso eza propre sikoyo bima wana mutu ata mundele akoleka tali oyebi mutu aza propre po propriété mosusu mutu so atala ngo kaka na makolo batali kaka makolo no babi oyo mwasi asalite oyo yango wana ngai naye koloba bino mpona ete tosalela likambo tosaleli parfait yango oyo eza ya basi na ya mibali mpona makolo mpona makolo elongola babiloko ebele nde namoni nalobi mingi video na biso tosuki awa tomeka kosalela yango mpo banzoto na biso ezala kitoko mpona moninga ntango azosimba mpo amona kitoko moninga ntango azomona yo boye amona kitoko eza kaka te nzoto ya mwasi ezala lise me yo moko mpe esengeli ezala lise tomoni babiloko na biso tosalelaka zwaka ntan mpona kobongisa nzoto na yo toza na ete botika bayokisa biso soni bacongolais botika bayokisa biso soni bacongolaise bana na biso bolela babiloko ya mikuse tala mwa senge tala mwa kaka moke uti mundele kaka time tala na nsima nde moto ezalaka makambo oyoki nkele pamba te liboso yo mitali liboso me nsima na yo moto mosusu moto akomonela yango soki oza komase ndenge mama magi alakisi yo okomona ekozala malamu nakochange te nalobaki bolataka biloko wana te mpo boza boye te nakopesa bino kaka biloko oyo ekosala ete bozala malamu mpo bokotie na bino kolata yango nde bomesala kotika banzoto koteka banzoto eza nango mabe te ndenge bino bomoneli yango mais oyo nalakisi salela nde wana salela nde wana ok je vous laisse mes amis soki likambo ezali koma soki eloko moko oza nango likanisi koma nga moko nakoyeba neti osali yango video mpona bato bazwaka baconseil. Bisous, like et partagez.